tiene, no, sta ma fermo uno, sta no. Sta andando. Tomorrow aku buaya kalau untuk kendaraan mau. Aku buaya kalau kendaraan mau, tomorrow bangun. Ngani wana. lelo omongwa mwa eklesia tokomi bongo na lomingo la inei la mobuse mwa eklesia pe makanisi mama malomingo loye bakoyebisa biso te mobeko monene mwa bana banzambe mozali mobeko mwa bolingani kasi tokoki kotosa mobeko mwango bobele na nguya ya biso moko te bongo tobondela Kristu komisama ye alendisa biso mitema tokoka kolinga baninga lokola ye akolingaka biso bongo bandeko na lomingo la lelo pe lisusu totondi na esengo zami ya bikwela binene bibale ya liboso penza banyango babiso bangondo ba rosario bazali kosepela mibu tuku mibale na mitano
uto lingomba na bango ebandaki na tata episkopo Asila Sanza Ferdinand Mayemba mokolo mwa mibale sanza ya mibale mobu koto yoko kama libwana tuku libwana minei nzoka nese lelo totondi lisusu na esengo zambio eklezia molongo mobimba mingi penza awa biso diocese ya Lolo tokozwa banganga ya sika babale bongo bayeba kokula bango banani ya liboso ezali diakono Pole Egwake ye abotami omboka ebonda ya sanza zomi na moko sanza ya minei mobu koto yoko kama libua na tuku libua na moko asali école primaire na ye au Notre-Dame ya Bumba uto mobu koto yoko kama libua na tuku libua na mwambe kino mobu koto ibale na ine pe asali école secondaire na ye abandaki yango se Bumba au école Notre-Dame mobu koto yoko na koto ibale na ine kino koto ibale na itano na sima akendeki kosala kelase ibale na esiti boyoka nise Bumba mobu koto ibale na itano pe koto ibale na Motoba na suka akendeki au petit séminaire Saint Charles Borromeo ya Ligimba kobanda mobu koto ibale na Motoba kino mobu koto ibale na zomi na sima andimamaki na tata episkopo Monseigneur Ferdinand Mayemba pote akende olikindo linene lya bamanya pe kuna akendeki alekisi uto mobu tuku koto ibale na zomi kino koto ibale na zomi na misato na sima akendeki olikindo linene ya lisala oteloga uto mobu koto ibale na zomi na misato kino mobu koto ibale na zomi na sambo stage ya ye ya liboso yambo ya diakona asalaki yango paroisse Saint-Willibrord de Mwenge pe akomaki diakono omikolo sanza tuku mibale sanza ya mitano mobu koto ibale na zomi na mwambe pe nsima ya diakona tata episkopo atindaki ye lokola moyangeli mokambi pe mobokoli wa balikindo bake ba Saint Charles Borromeo epai kani ye moko autaki esika nini yakobi stage na ye pe lelo na lisalisi la nzambe akokoma nganga nzambe bomoto bongo diakono Moïse Mozolomba Ngana ye abotami Bumba mia sanza zomi na moko sanza ya mwambe mobu koto yoko kama libua na tuku libua na tata Moïse Ngana Lambert mama Ligbagba Lihale Marie Joséphine asali école primaire ya ye au Notre-Dame ya Bumba uto mobu koto yoko kama libwana tuku libwana Motoba kino mobu koto ibale na isato na sima akeneki au petit séminaire Notre-Dame de Grâce ya Bolongo Molongo uto mobu koto ibale na isato kino mobu koto ibale na Motoba na sima azomaki au petit séminaire Saint Charles Borromeo ya Ligimba uto mobu koto ibale na Motoba kino mobu koto ibale na Libua pe andimaka maki kokende olikindo linene lya bamanya uto mobu koto ibale na Libua kino mobu koto ibale na zomi na misato esilisaki ye kuna andimamaki oteroga ya lisala uto mobu koto ibale na zomi na isato kino mobu koto ibale na zomi na sambo tala esengo esangisi biso mokolo molelo zambili ya jibile zambili ya banganga nzambe basika tokozwa biso banso toteleme likolo tolekisa esengo ya biso tobete maboko toningisa nzoto toyamba batata episkopo lipingale banganga nzambe na basalisi bamisa
bandeko tofanda boboto lokola tolobaki ebandela te lelo tozali na bikwela binene bibale ya liboso jubile ya mibu tuku mibale na mitano ya banyango babiso mpe bokuli kwa badiakono babiso liboso tokoyoka boko maloba ya mbote tokoba misa mabiso esengelaki te toyoka liboso mokanda mwatata mosantu papa wa Roma oyo akomelaki banyango babiso notombela mambi malamu nzoka nde mokanda mona mozali kotambola na ino na nzela mokomeli biso na ino te ata bongo tobete tata mosantu papa maboko ya mibale tokolanda mokanda mwatata episkopo Asila Sanza Ferdinand Mayemba mobandisi wa lingomba ya banyango awa odioseze ya biso na nsima na ye tokoyoka mokanda mwamamelo mokonzi wa banyango babiso mpe na suka tokoyoka mpe maloba matata episkopo oyo azali kokamba biso lelo na limemia tolanda tata episkopo Asila Sanza bayeba kondima bobyangi bwa nzambe kote basala mosala mwaye bo banganga nzambe mpe basusu bo banyango nsima na koyebisa mpe na bokuse moko makambo manene bakoki kobunga te obomo bwa bango bo basaleli banzambe elanga ya ye Yesu Kristo ya mboza buto likolo aloba na baapostolo te azwi bokonzi bonso likolo mpe onse na bokonzi bona akokaka kosala makambo manso ye moko makambo maye alengeleke mpo ya kobikisa biso bato banso banse mobimba nzoka nde apona kosala mosala mona elongo na biso bato maloba maye mayebandela maloba maye mayebandela makobianga boko bato te basala na ye elongo mazalaka nini mpe na boko bato kani obiblia nakokamata bisika bisatu bya maloba mabitinda bya Yesu bibale una baapostolo 12 mpe una bayekoli tuku 7 osango ndamu ya Santo Mateo weteni atukube na mwambe mulongo mwa 12 na tuku 2 tukujua wana etinda ya Yesu una baapostolo 12 oyo alibikili ya bato babikolo biso na maloba maye bongo bino bokende bokomisa bato babikolo biso bayekoli bangai bobatisa bango nkombo ya tata mpe ya mwana mpe ya Limo Santo. Congrégation de sœurs dominicaines de Notre-Dame du Rosaire de Lolo. Discours à l'occasion de la clôture de l'année jubilaire de la congrégation. Excellence Monseigneur Jabertin Adonien Ndongo, au FEMCAP, évêque du diocèse de Lolo. Excellence Monseigneur Ferdinand Mayemba Liwoke, évêque émérite de Lolo et fondateur de la congrégation. Excellence, Messieurs le gouverneur ici représentés, révérends pères, Messieurs les abbés, révérends frères, révérends sœurs, distingués invités. Depuis le 2 février 2018, notre chère congrégation des sœurs dominicaines de Notre-Dame du Rosaire de Lolo célèbre dans la joie cet événement jubilaire
celui de 25 ans de sa fondation. Pour donner sa juste valeur à ce grand événement, nous l'avons étalé sur une année entière, c'est-à-dire du 2 février 2018 au 2 février 2019. Nous nous trouvons ici pour la clôture solennelle de cette année jubilaire. Il n'est plus question dans notre propos de relater l'historique de la congrégation parce que nous l'avions fait à l'ouverture. Signalons en pensant que depuis sa création, la congrégation a formé au total 64 sœurs, mais actuellement 34 sont restées. Aujourd'hui, nous voulons tout simplement rendre grâce au Seigneur pour ce qui a été l'année jubilaire. Une année de grâce, de joie et de paix. Une année de retour à nos sources par différentes formations. Une année de prière avec nos saints patrons, nos fondateurs et nos aînés dans la congrégation, surtout celles qui nous ont quittés. Observons une minute de silence. Que l'âme de notre sœur chère Sidonie Azibama repose en paix. Une année d'activité culturelle sous le thème Partie du Christ pour une lecture actualisée de nos sources par l'action de l'Esprit Saint en vue d'une mission renouvelée dans l'Église des familles de Dieu. Confère prière du jubilé et d'après les instructions de la congrégation pour les instituts de vie consacrés et les sociétés de vie apostolique, réparties du Christ, un engagement renouvelé de la vie consacrée au 3e millénaire, Vatican II. Premier point, formation des sœurs durant l'année jubilaire. Tout a commencé par la session du 2 février 2018 sur ce que l'Église attend de nous, sœurs dominicaines de Notre-Dame du Rosaire de Lolo. La deuxième fut celle du 5 avril 2018 sur la vie contemplative. La troisième fut axée sur l'évolution de notre psychologie et notre physiologie par rapport à l'évolution de notre âge, mission et prophétie, le 10 juillet 2018. La quatrième était une auto-évaluation des membres de la congrégation sur base des orientations du chapitre le 8 octobre 2018. Le 5 janvier 2019, la série de formations s'est clôturée avec l'exposition de nos activités sur le thème même de l'année jubilaire, Partie du Christ pour une lecture actualisée de nos sources par l'action de l'Esprit Saint en vue d'une mission renouvelée dans l'Église des familles de Dieu. Deuxième point, activité spirituelle durant l'année jubilaire. Le vendredi 27 octobre 2018, les sœurs sont allées faire un salon au cimetière de l'apostolate Sidonie Azibama et à la grotte de la Vierge Marie. Parmi les activités spirituelles, nous citons la visite de nos communautés respectives avec animation spirituelle et formation des membres. Troisième, les activités culturelles de l'année jubilaire. Nous avons organisé une soirée culturelle dont il y a eu l'exposition de produits de nos travaux. Cela a eu lieu le 25 janvier 2018. Quatrième, les réalisations. Nous pouvons citer 4 réalisations qui ont marqué l'année jubilaire. 1. À l'ouverture de l'année jubilaire,
nous avions prévu l'ouverture de l'école primaire complexe scolaire La Rosette de Kinshasa pour l'année scolaire 2018-2019. Grâce au financement de nos sœurs dominicaines de Lubeck et à la bienveillance de Monseigneur Jean-Bertin Adonien Ndongo, évêque de Lolo. 4 salles de classe, un bureau, des installations sanitaires et actuellement 30 élèves sont en train de suivre cours en première année primaire dans le complexe scolaire La Rosette de Kinshasa. 2. Nous avions aussi prévu de redynamiser l'encadrement des orphelins dans les familles par masse d'orphelinat et grâce à la bienveillance de Monseigneur Jean-Bertin Adonien Ndongo au FEMCAP, des orphelins sont accatés et assistés par les sœurs dans leur famille. 3. La construction du noviciat à Yasinga qui va commencer la semaine prochaine. 4. La grotte de Saint-Dominique au couvent, là où on avait fait vêpres hier soir. Remerciements. Nous ne pouvons clore ces mots, c'est-à-dire merci au Seigneur, les beaux bergers de nos âmes, pour notre consécration dans la congrégation et pour une année jubilaire pleine de grâce. Nous disons merci à son Excellence Monseigneur Jean-Bertin Adonien Ndongo, évêque du diocèse de Lolo, pour sa sollicitude paternelle, et à son Excellence Monseigneur Ferdinand Mayemba Liwoké pour sa donation paternelle et à tous les agents pastoraux de notre diocèse pour l'attention qu'il portait à notre égard et pour avoir répondu à notre invitation. Nos remerciements s'adressent à toutes les autorités politico-administratives ici présentes pour avoir répondu à notre invitation. Nous passons aussi d'une manière particulière à toutes les personnes de bonne volonté qui n'ont cessé de nous assister matériellement et financièrement pour la réussite de notre année jubilaire. Que le Seigneur veuille bénir leur activité tout en augmentant leur générosité. Et nous, sœurs dominicaines de Notre-Dame du Rosaire de Lolo, nous clôturons aujourd'hui avec joie notre année jubilaire. Je vous remercie toutes pour votre engagement et votre dévouement aux différents programmes de l'année et vous prie de faire pratiquer les résolutions prises et les formations reçues durant toute l'année jubilaire pour qu'à partir du Christ qui est au centre de notre vie, nous puissions vraiment garder et approfondir nos sources pour une mission renouvelée dans l'Église famille de Dieu, tout en contemplant et en livrant au peuple de Dieu le fruit de notre contemplation. Fête à Lolo, ce 3 février 2019, Saint Chantal Marie Abouz Agouladel, supérieur délégué de l'évêque. Je dis et je vous remercie. Shikawa tukoyoka maluba matata episkopo mukambi wa diocese.
gracia ya nzambe tata wa biso lizebali ya esengo oya diocese ya biso ya lolo na bobandisi lingombali ye imonani polele onzela ya Monseigneur Ferdinand Mayemba Lioke ezali likabo lya nzambe oyo atiaki okati ya tata Monseigneur Ferdinand oya bolamu bwa libota lya bana banzambe o diocese ya lolo pepo ya eklesia wa molongo mobimba totondi na esengo solo oya likaboli ye nzambe apesi na biso lokola papa François alobaka quelle serait l'église sans la présence des religieuses eklesia ekoki kozala ndenge nini soki bamamelo banyango bazangi likabo ya bomibonza na nzambe ebandakala na Yezu ye moko oyo ayebisi bapostolo bayeboye bato basusu bakoki tozali kokoba milili ya jubile sikawa tokobenga bandeko banyango bakobima liboso mpe bakobeleme awa na nzembo po te bazwa bobelisi bwa tata episkope.
mpe wa biloko biso tala bana bayo bayeba mipesi lingomba ya bamamelo badominikene ya diosese ya lolo oyo ekokisi lelo mibutu koyebale na itano mpe bazali kosenge yo bobenisi salisa bango balinga eklesia na motema moso mpe baluka bolamu bwa bato banso tokosenge yo selisa bango na nguya ya kristo mpe na lisalisi na elimo santo lelisa bolingi mitemani ya bango balanda ndakisa ya santo dominiko na mama santo maria na bizaleli bya malamu obyangi bango balanda mwana wa yo yesu kristo kabela bango mpe makabo elimo santo tobondeli bongo sambili ya yesu kristo mokonzi wa biso obileko biso nseko kasi bonso apelisa bino banso mpe lingomba tata mwana na elimo santo longoya na bino tobetela bango maboko.
biso bokonzi bwa ye oya kristo mokonzi ya biso bileko biso nseko bandeko awa tokomi peto tosangisa mingongo ya biso na matingama likolo mpo ya kokumisa nzambe tata mwana elimo santu na loyembo la nkembo. akolendisa ye omusala mwa ye monene makanisi mana tokozwa mango omukanda obuku ya Iliya eteni ya yambo uto molongo mwa mine kino molongo mwa mitano bakisa molongo mwa 17 kino 12 pe litangila mabale makanisi tina tokoyoka boye dolingi boleki mabongi monso mukristu wa solo akoyeba na ndenge akolingaka baninga tokozwa yango mokanda moyambo masatu polo na bakristu ba mboka Korete oeteni ya 12 molongo mayambo kino 13 esango elamu tokoyoka lokola satuluka akomi oeteni ya mine molongo matuku 2 na moko kino tuku 3 kimia tolanda bandeko batangi nakotanga boye nzambe alobi na ngai maloba maye yambo te nakela yo libumoli ya mama nasilaki koyeba yo naino botami te
nasilaki kokono yo ozala moto wa ngai okoma profeta ya bikolo bi nzela eleki nzela iso ata nayebi koloba kota iso ya bato to ya banzelu soko nazangi bolingi nazali se monoko mbunda ngunga ezali kobete-bete pamba ata nazwi likabo lya kosakola lokola profeta ata nayebi migomba momiso ata nayekola makambo maso ata nazali na boyambi bokoki kolongola ngomba mpe kotia yango epai esusu soko nazangi bolingi nazali eloko kutanga lukasi eteni ya inei milongo mya botangi uto molongo mwatuku mibale na moko kino molongo mwatuku misato oyo azali na matoi makoyoka osinagoga ya Nazareth sima ya kotanga eteni ya buku ya Isaya Yesu alobi na bato bazalaki wana lelo mei maluba mabikoma bisanto mayeboyoki masalemi solo baye bakokula bonganga nzambe babelemi diakono Moïse Mozolomba Ngala Aiboyo diakono Henri Paulin Egwake Ngolo
kosenge yo kolisa bandeko bazali awa sakramento ya bonganga. bakoki na mosala wana solo natuni bandeko ba Kristo, natuni mpe baye basengelaki kosala bango, bongo nakoloba ya solo bakoki na lisolisi ya mokonzi Nzambe mpe ya mobikisi wa biso Yesu Kristo na kopona bandeko bazali awa bayingela umolongo mwa banganga Nzambe. Kokotondo Nzambe tobete maboko Papa Episkopo amilisi bakulisa bango ekiseli ezali Tata Episkopo Ferdinand Maemba bandeko banganga Nzambe bamamelo bakonzi baleta bakumu bamboka batata na bamama mabota ya ndeko Paulin na ndeko Moïse bana balibota ya Nzambe bino bakristo ba somboboto ondeko bandeko babolingo badiakono bayiba bale Moïse Mozolomba na Hari Paulin Egwake bamilengeli mibu ebele po ya kokoma omokolo mwalelo baleki mpe na nzela ya kokoso ndenge na ndenge bango moko bayeli biso banso tozali na elikya te bamayoli malamu mpe batongoli ntina ya kokoma nganga Nzambe ezali po ya komisalela te kasi po ya kosalela Yesu Kristo yemi oyo azali motei nganga Nzambe monene mpe mokengeli awa nakokolisa bino bonganga Nzambe bokokamata elongi ya Yesu Kristo nganga Nzambe monene wa lobiko oyo bisika biso atambolaki kosala se malamu na bato baso kobikisa bakoni kobenga na bilimo bibe kopesa bato biloko ya kolia kosukola makolo ma bapostolo baye mpe koteya liloba lya Nzambe po bato bayeba Nzambe malamu mpe balingana na bolingi bwa solo. Yesu motei monene ateyaki bato po batika nzela ya mabe atei bango bazala na bosolo mpe na bosembo bayeba mimonaki bato bapasi basumuki bayaki epai ya ye toye azalaki kokende epai ya bango po ya koteya bango bokokoma banganga Nzambe solo yeba mabota mabakristo bayeba so na kombo na bango lokola Santu Papa François azali koloba mokengeli mwapata to mwameme to mwataba sengeli koyoka solo ya pata ya meme to ya taba ya ye malamu wana nde bokomi bakengeli basolo lolenge la Kristo bokabola bakristo bayote ndeko Paulin na ndeko Moïse okende kaka na libota liye epesaka yo biloko ya kolia te okobele kosala baye libota lya yo famille biologike te tika kokabola bandeko mpe bakristo bayo ozali ba jeune prêtre bilenge solo bokoma banganga Nzambe bilenge solo tika nzela ya bokabwani division rivalisme planisme yabaye bamesana na yango po nzela ya bino ezali na ino molai mingi oyebi na ino te nani Nzambe akotia nzela ya bino ya bonganga Nzambe mouta moninga ya kelasi
tata to mama oyo yeba yete ata mokolo moko na bomo ibwa yote bango na baso Nzambe akotia bango nzela ya bino yambo ya koteya mayula liloba lya Nzambe oya bomo ibwa yo moko yambo ya koteya basusu peni ngindakisa yo yayo elanda mateya maye ozali koteya kote ezalela ya bino ya kitoko eyokisa baye bandimi Kristo esengo ya solo bongo na maloba pe na ndakisa ya bino nde botungi eklezia ya Nzambe oyo ezali lisanga lya bana ba Nzambe eklezia oyo ya diocese ya lolo pe ya molongo mobimba Église communion mosala mwanganga Nzambe nde ezali yambo mosala mwa Kristo mosala mwa kosantisa bato bino pe moko bomisantisa mokolo na mokolo na libonza ni Eucharistia okosambela misa otia motema mwayo na mosala mona kosambela misa na distraction te na mayele mwayo ekende esika mosusu te otombola nzoto ya Kristo oyemba te makila ma Kristo te tia motema mwayo na mosala mona Nzambe yango nde okomisantisa na mosala pe na losambo la Eucharistia okosantisa bakristo obele bakristo katoliko te bisika bokoleka oyo azosambela na katolike ote akoya nganga Nzambe sambela na toyoka zoto malamu nganga Nzambe na ye pa na yo bemisanga ye pesanga ye mai mabenemi ata azali kosambela bipai bisi bokopesa bato batisimo bokotisa bango libota lya bana ba Nzambe pe na sakramento ya tubela bokolimbisa bato masumu okombo ya Kristo pe ya eklezia na bobakoli mafuta mabakoli bokolendisa bato bazali na pasi bayoka esengo okati ya pasi ya bango pe basanga na Kristo oyo ayoki pasi okuruse oyo akobikisa biso bato banso bobosana losambo la breviere te ekosalisa bino botinga maseko na losambo pe bosambelaka oyo bakristo babino banso mokolo na mokolo bosala mosala mwanganga Nzambe monene Kristo na esengo inene pe na bolingo bwa solo na bosala mosala mwa Kristo bozala motema moko na episkopo wa bino pe botosa ye ekozala mawa mingi oyoka monoko mwa bino te ozali kotosa episkopo wa yo te okomi lokola mwana rebele olikota mwana boye kotika bango o eklesi elembo te bopesi bango na Nzambe na motema mobimba esengo na bino po Nzambe aponi olibotali ya bino mosaleli boleba te osambela po ya bango Nzambe ezali nzela moselu pe nzela molai longoya na baboti longoya na baboti bopesaka bango seko toli te baponi nzela kitoko bana babino boyebisa bango bongo baponi nzela kitoko mosala ya Nzambe oyo bato baso bakomaka te ebele bayaka kasi baso bakomaka te soki otuli moko moko na bango akoloba te na promotion na ngai tobandaki tozalaki boye tosuki boye bongo baluka kokoma tata ya libala te nganga Nzambe ya eklezia katoliko etikala biso bapostolo abalaka te azalaka na mwasi te azalaka na mwana te azalaka tata ya libala te azali tata ya molimo oya bokonzi bwa likolo Mateo eteni ya zomi na libwa molongo matuku mibale azali tata ya molimo azali tata ya bato baso ya kokabwana te ya kokabola te ya koyebisa ete menganga Nzambe o mosusu ozali na ye wana mwasi ne azali wana bana yo mpe zwa mwasi wana te ekobebela ye epi
episkopo batindeli bino sikoyo yeba te ekobebela ye matondi mingi na bino Nzambe apesa bino masoma ye bosengeli na mango po ya bolamu bwa libota bino bapalanga bilenge ya diocese ya Lolo lelo mpe Nzambe ati posa ya kosalela ye omitema mya bino bilenge kozonga nsima te tala kaka liboso epai wapi Nzambe azali kobenga yo memia baboti memia bayaya memia motei wa yo ote oyeba kopona malamu tosambela mokonzi Nzambe abatela bandeko baye baponi nzela ya kitoko ya kosalela ye oyelanga ya ye bandima pasi nyonso ekangemi na mosala mwa bonganga Nzambe miyoko bokoso iso bakonzwa po ya kombo ya mokonzi Yesu Kristo na bosakoli liloba lya ye te na misala milamu te ya bato mama Maria abatela bango obolingi bwa ye seko mama wa banganga Nzambe mama wa biso banso oyo azali na matoi makoyoka wana motema makondima tosaleli baepiskopo po ya kokamba bato ba ekolo ya Nzambe na lisalisila elimo santu tundimi bondimi kokundola mibombamo mya liwa mpe sekwa ya Yesu Kristu na misa lokola eklezia ekotinda na boyambi mpe na limemia po ya lokumu la Nzambe mpe po ya kosantisa bakristu tundimi bondimi kosakola liloba lya Nzambe kopalania sango elamu mpe koteya mateya ma Nzambe na bwanya mpe na piko tundimi bondimi kokolisa bondeko na Kristo mokolo na mokolo ye nganga Nzambe monene ami bonzi na tata oya biso bondimi komibonzela bino moko na Nzambe elongo na Kristo po ya kubikisa bato tondimi Nzambe asalisa biso sikawa diakono moko moko diakono Moïse Mozolomba okolakela ngai na bakitani bangai limemia mpe botosi nakolakela yo bongo Nzambe abandaki mosala moye molamu epai ya yo yene akokisa mwango diakono ole Henri Egwake okolakela ngai na bakitani bangai limemia mpe botosi nakolakela yo bongo Nzambe bandaki mosala moye molamu epai ya yo yene akokisa mwango sika bakotelema mpe tata episkopo Nzambe tata wa bokati bonso awa olingi kotia bato baye omolongo mwa banganga Nzambe otondisa bango na makabo malikolo sika tata episkopo akofuka maboso bangwende ya ye mpe badiakono bakolala wana korale kotila biso
oya bandeko baye yo poni opambola bango. Oya bandeko babiso baye yo poni opambola bango osantisa bango. Bandeko babiso baye yo poni opambola bango osantisa bango ondima bango bo basaleli bayo. Tata episkopo akotandela moko maboko kena sima tata episkopo asala sanza kosala sebongo ilongo na banganga nzambe baso tolanda.
Sukawa tata episkopo akosala losambo lonene na bonganga oyo kokomisa bandeko ba biso banganga ya solo. Tolanda. Zala na biso mokonzi yo tata opusi bolamu. Zala na biso yo nzambe wa lobiko pe wa bokasi bonso. Yo moto kokabola misala pe mikumba na mokomoko wa biso. Na boya boyo bonene ukupesaka bomoi pe makasi na bikela mobiso. Pe okobakisela bato makabo mamolimo ndenge na ndenge. Obonde kubakala milongo mia banganga nzambe na misala mia balevi mizalaki ilimbo ya sakramento ya bonganga ubonde kubwasika. Kala opesaki bayuda banganga nzambe banene bo bakambi. Oponoko pe bato basusu oya kosalisa bango. Okamataki mayele ma Moïse pe okabolaki mango na bato babwanya tukusambo ote basalela ye na koyangela bato oesube. Makokima soma Aaron olekisaki mango na bana baye na tina te banganga nzambe bazala mingi bakoka na mosala mwa nzambe oya kobonzela ye mabonza. Oya kosukisa mosala mwa yo monene mwa kubikisa bato. Opesaki bapostolo basalisi oya koteya bato. Sebongo sango elamu epalangani ose mobimba. Mokonzi kala pengae moto motao mokitani wa bapostolo na sengeli na lisalisi dayo na lisalisi ya bango pote na sala na bolamu mosala mwa bonganga bapostolo batikeli ngai. Tokobondela yo tata wa bokasi bonso. Opesa basaleli bayo baye loko mola bonganga eri mosantu akitela bango mosala mwa bonganga na zwi na maboko mayo basala mwango nsima ya ngai ezalela ya bango elongo bani na sango elamu ebenda bato nzela ya yo. Basalisa episkopo bo ebongi ote bato babikolo biso bayoka sango elamu basangana na Kristo bakoma ekolo seyoko ya bana banzambe. Tukubondela bongo zambili ya Yesu Kristo name mokonzi wa biso mwana wa yo ye nzambe azali na kembo ilongo na yo pe na elimo santu obireko biso seko. Bandeko na ngonga wa jumi na moko na miniti tukumi sato na mwambe bandeko wa biso bazali susu badia komite bakomi wa mananzambe Koboto Bomoto koyebisa pe pe motoba akufa banei bazali pembeni bazali kosala mosala lisusu te pe babale bazali kosala mosala o diocese lisusu bongo bakoyebaka soda na sokoto ya ye bakoyebaka mwana kelasi lelamba na ye pembe bongo sikawa boye
tata episcope akobenisa bilamba bya losambo mpe banganga nzambe baye babokoloki bango na stage bakoya kolatisa bango. Tokobondela yo Nzambe oti mwana wa yo se moko azala nganga nzambe. Nganga nzambe monene wa bondeko bosika seko mpe aponoki bato bakabela biso bolamu bwa yo. Tokobondela yo basaleli bayo balata na limemia milato tobongisaki po ya bango mpe okobenisa mango bapesami yango lokumu na ezalela ya bango esantu po te babenda bato epai ya yo. Ngala ngotela biso nzembo ya molatu. Kristo opesa mango na Nzambe
otia mayele na makambo okosala obongisa ezalela ya yo ekokana na ezalela ya Kristo okuruse. Kamata makambo maba Kristo pesa mango na Nzambe otia mayele na makambo okosala obongisa ezalela ya yo ekokana na ezalela ya Kristo okuruse. Abuo ikawa tate Kristo kozinga moko ekopi topesa bango longonya na sima bandeko pe bakosala se bongo tokokebisa te Zambi ngonga ezali te